En tout cas, ma chroniqueur, ma journaliste est belle. Ya poto. Oh, bazala bien. Na le king, il fallait pour pas. Majorité, ma komi conteye. Merika monini. Akoma ko yambabino na telefone lisusu te. Akoma ko katela bino mangala. A bloqué bino na téléphone ton engene. Bosala ki a métier makasi. Na métier wana bomona ki ke. Yete mda koko sala bino bongo ton engene. Bandeko 2023 ti 2024 yo. So bo tali bien bo remarke. Boko mona bato bazala na le king. Bazala penza bien na fali. Batan ebele. Bale même bato. Lelo bakomi. Enemi penza na ye. Bakomo sala musande basala gateme. Bako la kisa penza toza benemi. Etanke batango. Baza batu arando te, baza batu moko pe bien edike, baza la kape bemisyon bien. Me problemi nini? Li kamboni ye koza anakati kuna. Sirtu na makambo ya konser afere, na li kambaba visa, modeli balobili susu, en tout cas, du 1er mai, 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024 Osombi Kabelo Okeko Bongisa Kabelo Okatisi Suki Okangisi Suki Osombi Baksesoir Osombi Ba Produit de Beauté Osombi bakreme na kombo ya papa robolide okozwa réduction totale chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo number one. Bote ba papa, ba mama bandeko. Bote barando. Na barandonet. Bote batoyo balingaka rando. Na ba oyo balingaka rando te. Bote ba jeune garçon. Na ba jeune fille. Bote banamike. Na ba bébé. Bote ba sainte Anwarite. Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, lelo oyo merveille rambo, soko tonye, okuta na gana fali, akoloba avye nanga, na pe na nimero nae. Gaso na lingina kuta nae, na bengi. A vienengeni. A merveille. Viena ligipe na mona yo. A yaga kote ozali aye. Bago kutana. Da inane da deza. Merveille rambo ako benga. Le king fali pupa. Ako yamba ete. Tangu ako insiste. Le king fali poupa a rebloqué. Est-ce que soit ça le comportement wana? Aïni merveille tonengeni. Te. Eyakaga alingi susuko solola. Na merveille te. Asali ma bete li kamogote. E ali moussala na ye. Na ba relation na tan.
na makambo ya lingi, na batu o ya lingi azana bango mikolo wana. Esala makara na lekingite. Balegra mopa o basalango. Ba mizise bele basalango. Ba homme d'affaires, ba homme politique basalango. Pona nina lobi bongo. Parce que neti ngai. Papa Rolls. Na le king. Modèle bakangama. Modèle basekaka. Ba devant écran modèle basala ba mission. Modèle ba beta na maboko na mapeka. Tandima kite Papa Rolls akoza na modèle abwe. E pa le king. Nago linga pena mitung sate. Li kamoni e kaboli bango. Kaka nena ko mituna. Pourquoi ba komi boy? E la kiste ke nao linga na eba li kambo e kaboli bango. Pourquoi ba komi boy la kisi? Papa Rolls. Ago sala be misio ako loba. Modèle oya kosala na le king. Po Papa Rolls, modèle nga na yebi a moutu mabete. Ali moutu moko, asala ka makamune bien. Asa moutu moko pe yebi ko anime, a yebi ko sek sabato. En bref, Papa Rolls ali cool. Asa frema cool. Pananga Papa Robo, na kokolo ba même Papa Rolls, aza moutu moko, ana makamune ila kisarake oyoyo. Aza na posa zalate nemi ya moutu moko te, alukakane pe batu makambu te. Achaka pe batu malalese te, achaka batu alese, model na landaye tro. Mais comportement est sikoyo. Nazo mona neti pa parole cité. Envers le king. Ba mige niema. Comportement na bango. Envers le king. Ezole kelanga. Le plus grave. Na makambo ya visa. Namona Saint-Marc Tab. Saint-Marc Tab ali professionnel à média. A n'importe qui te. Azaka mwana tabouleite. A part ko zala mwana tabouleite. A part ko zwa ilongia tabouleite. Saint-Marc Tab azali professionnel ya média. Azana maîtrise à média. Ce n'est pas n'importe qui. Mais tant que vous avez eu le visa, azim balamoko, sispe, pote, papa Hervé Ferregola. Azoba visate, ezale king, makamba bongo biso mutoko olo bao. Biso batabarando. Po biso batabarando, tokoko bamba mutu, oyo, azane angote. To bambi yango, to vani na biso. Ea makambo na biso. Me professionnel a media, comme Saint-Marc Tabou, à Koko Salangote. Naba maître sur Amboma, Azana écoute professionnel à médiate, mais ce d'Otali maître sur Amboma, à Koma professionnel à média,
koleka ba professionnel. Bandeko ya solo. Maître Choura Mboma. Akoma koleka na media 3. Abanda koleka ba mwa banda kala 3. Mais soko lukiye na ba fauti au romona terre. A part fauti wa sala ki na makamba jael. A part wana soko lukiye na ba fauti ya zalagate. Botala maître et sportif aye koleka ba professionnel à média a maîtrisé média on dira ça na RTNC on dirait azoki le premier na ina soki na peinture siko professionnel à média lokola c'est marketable. Na makambale king MMA model abo. Kaka makambale king ite, yana makambwe bele kuma kumeme na bafoti. Bandeko, ngana ya mutarando, mena korija ka bafoti. Yama profesionela wa media. Biso batarando na korija ka te, po biso tuwali bulu yeki. Yangwana bandeko miziki. Eza miziki. Media ea media. Bato tu. Balaki batwa le king. Bazako luba biena le king. Balaki biena le king. Modeli babaluki. Eza kagapo nangai. Bazalina mauvaise compréhension. Bazon di mateke bangona le king bagozana relation o bangomo bayebi. Bakomi nango sikoyo. Ba relation kata na te komandengene. Orke le king atyaka musane di boso. Soki musala na esengi akabwana na bana na akabwana. D'avance na bana na mi balabasi. Baya akabwana te. Ata pia ki ba rezo mususu. Ba rezo pa pia ki ya valable. Me ba rezo bela bomba. O etali karriere musala na ye. Na vina ya danje. Poso ki karriere nezu mousa pa di kambu. Banda ne mousosu na madame ne pe ba zwi di kambu. Fami ne pe zwi di kambu. Mizika kongo pe zwi di kambu. Alo po na banda ne mi bada basi na mama na bango. Ako mitika te po ako kwesa. Bongo siko bino soka monike. Ata bwa na bino menaste. Akata kaka na bino. E ateke bo beta kriza boy. Bolo ba a. To kabula na bagato. Lika muke bwa benginga. Gaku tunako bengi muke. Lika muke. Papa rol soza api. Mige. Boni. Jona mwa boro. A benga kabino. Siko bo bengi, babloka. Bandeko. Nazoro bana batu nyo sotea, batu musubo goza kontre le king. Nazoro bana bato baliana ye. Ba o baliana ye te, to ba o bazala piri ye te. Ah, bino. Bogosa nyo sobo lingye. Bogo pupula ye, bogo tete ke ye mutu. Asali po bazwa vizate, bogo lo ba makambutu. Wana binu ha, menako lo bela ba oyoyo. Bazala pana ye. Na ba oyo,
bazala netre bazali ba professionnel a media bawana babino bo chikali probleme yate bosala obosala e makambo tango za muta pa perve muta fere otali marka wiz ba meyer gidar ba yete to bazi probleme a visa botali ilunga compliqué oya koma kosala impact a danze botali ze kindingu moto alobela kabino botali Virginie Manganga alors bokokoloba bokokosala o bolingi bino bwana bino na droit ba ope bana droit me balika suspect hein ata bino pe bozomo na ngono ka ngai te oh du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024 osombi kabelo oke kobongisa kabelo okatisi suki okangisi suki osombi baksesoire osombi ba produit de beauté osombi ba crème na kombo ya papa robolité okozwa réduction totale chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo number one. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir balandignonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour à la famille à Komba, comme on l'a dit, vraiment, ramon dans un chien de chaque topo, il y a un peu de JP qui a un tas à l'époque, c'est moi aussi à dire, mais un danger, donc on va accepter dans le monde à Zaki. Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss JP Kiyama on en a voza ngisaote donc na ko le katisana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba Congolaise TV. Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis en train de combattre, comme on l'a dit, vraiment, dans la zone, dans la chaîne, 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 ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na koza ngisaote donc na ko le katisana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, on a parlé avec Elengi ya Komba, comme on l'a dit, vraiment, ramon dans un chien de chaque topo, il y a pas de soucis, JP Kiyama, ta haye boss, les boss, y'a ni armé à danger, donc on va accepter dans le monde à Zaki. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai, ba boss bazali, JP Kiyama, le boss de boss.
na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.